Narosa na sentiment. Narosa na sentiment parce que ça fait mal. Comment on a les habité? Avant la parenté, à Sombaye, ou bien à Tekelaye en Afrique, ou bien à Kangaï Place Moko, ou moi Nanaye Moko. Et veut le remonter, c'est le quoi diable à côté. Après si gouma kasi na mwana wana, koleka yo mukolo o legi mwana wana. Maman na version na guna ote. Elengi na opa na esili mwana ana donc la minute plaisir ya maman ne zandi mwana wana. Na diable à côté na nzoto ya mwana wana, mambo efala mawana. Foko mabango kota na gundo oyo ka gwango. Parce que diable à côté na kati ya makamanga vandi. Yawona ebisi yo bato bazana makambo balomba koma mibali bakomi mwasi na mbali basi na baza komi mwasi mbali basi na basi bazanga raté bazala na ngokaka bazana via luxe donc diable pamboli bango pour moko takima moninga nemo na makambo na so tali centimètre monsieur bon tolo banyo surtout il y a makambo ya mwana wana va moke et ko sala elo moko te mais maman zu mosala abanda ko écarter makolo na ye pour mwana ayangalela ye. Et dans ce monde, on sait la licolo et maman, on comprend. Quand on vend du tali au monde, azoyo kane lo kamalongate, mais diable le roi tala qu'on a mis sur le roi et sur le roi Nzambe. Amati c'est le maman sentiment la plaisir. Voilà. Moi on appelle amati le plaisir dans n'engue ya bondo. Si ko tomba ko kola Nzamba garda ramabete. Arotika mwana kola, mwana na bete arbano bete mbata na miso ya bato. Mwana na bando manqué devant bateau mwana na soiri pour ça bando benga ye na moment o ndisinga papa ya tali mama bikota bakolo ba comprendre oh et bien ngeli ondenge nini Mayele encore et toujours avec Koseka on comprendre que c'est Gauthier business ndé a sengi bino permission kota na banda kuna bino po bo solo la ngana bino zala li solo ya bolingo. Merci encore une fois na bino po boza ko s'abonner na ba chaîne na biso partenaire GK Pro TV Hervé Borsalino TV P GK Business Télévision bande ko balandi ya turo yo tote ko laksa bino ndenge nini mwana muke ao sakana na nzoto mais cette fois là to yeli bino to yebite to bana ko bengango to lo banano eza ko lakisa mwana eza ko bebisa mwana to eza ko loka mwana bande ko balandi c'est-à-dire que na émission o boko yoka boko mona ba extra ba makambo ya mike ndenge nini mukola zo bebisa mwana ndenge nini mama zo bebisa azo lakisa mwana to yebite eza ko lakisa mwana to eza ko bebisa mwana mais kaka ndenge to lobaka to mona mais oboko mona lelo na yebite bino soki boko benga ngoni mais pekesi biso te déjà to pesa mbote na to benga kae le suprême Bob Mole Mama Koussa la grande marmite na pe simbote na Stella Swamana et Sagaya na pe simbote na Tanya Baoso baloba likambote to pe simbote na Blandine Basele maman na biso awa ndeska tozalaka bio ya kosakana te bo souffrir bo continuer ko souffrir po Guy Umberto Kabisi ya batu ya godele chobo baksela kai meso le lo brassard plus 11. Merci à ce couple na pesi mbote na papito mbokolo pin na joko ya batu ya ka bino merci pour vos succès lingana leader. Voilà, là je suis en complicité avec Jolie Copie. Moninga na ngai tango nyonso moninga na ngai ngonga nyonso afungoli déjà pour comprendre que je suis avec l'homme de Nzela. Na oli ngala feka yo baga na banda feka na luka ifengo na tongo po moni ko feka sala bien tana ko to pitana ko to ba sala ba AVC zaka ko zanga ko feka so zana ngote fo feka fo sala na ifengo et ma bénédiction na mona mutu batumsu ba posa ke une fois bo sala ke émission ba poser na biso komi ya ba kanda donc abina ko beta mutu na ba mutu mais yo pe ba poster yo awe zaka bona ninge malamu sala malamu ko et c'est le nom de ko mona ke Karine Mokonza posté yo Hervé Borsalino. Bon, et ça va bien parce que au moni mutu soka de laisser il y a plusieurs personnes baza à côté baza ka contrer à phase wata batu moni na zwa tamo ya ko lo bala trop pour na faire rigola bon maman boazaki de laisser
azaki yemo contre batebele. OK. Donc quoi pas le barana pété, et on te dit que moi place à Karine Moko. Tellement musique aussi information monique est vrai. Pour moi bon ça ka teti à faire semoul bali akara na semoul na sima mo Congo ya mutu balamba ba semoul a bien jaune wana poto. Mais ba ngondi ma mutu te. Et on a ba na bango. Na on a combien na vérité on peut sa vérité né. Le roi posté ngai et ça ka retour donc flèche aller vers retour ça va ça bien. Et puis pour ça nous local la moto na on a telo quelques vidéos au talanan. Merci. Bongo tozonga. Hein? Jolie copie. C'est là moi 3 vidéos on a extrait à Mike que ezali wana pour yango de ça la sujet ya émission na biso mokolo malelo bongo tozonga na Hervé Borsalino. Merci la jolie cop derrière la caméra Hervé Borsalino lokola moto humanisme ezali lokola parent lokola yaya to lokola ndeko o esalimi wana nengina zona no premier sentiment na yo esali ndenge nini nana sentiment te na ndi na passe na ma komona ngai ba geste wa kanga moto na suki va pas cheval cheval ya punda ya nyama so zo tambola malamu te fo bete fimbo kange na suki ou bien amona wana ba film ezala XX ya mikolo mais na moni wana mwana mukie na otala mwana ata na moni vidéo oyo na mona déjà bano yangai konka les vini mama nazo mona vene donc na mona apparemment otali à cause après moins de 15 ans mona oui je connais ça de mukolo papa talasko makambo azo sala wana na moni na ibité ngabona kamo sho yo zora ba biloko ngo zora ba vidéo ngo wapi ozora ba source information wapi na roza na sentiment na roza na sentiment parce que ça fait mal comment on a le habité avant ba parenté à sombaye ou bien ba tekela ye en Afrique ou bien à kangai place moko ou mwana na ye moko yanga za libre chez mwana na yaka ka ba parents ne chez ba sokola il faut ba ke mwana comme l'état oyo manzengele combien libulu donc ce que ça que yemo mtakanga ye malgré mwana libulu ngamo na osala ngona otumo na ngweza na bien ou ce que mo pe mta somba yepe en tout cas na se poser ba question parce que et ça linga passe to va na première vidéo wana komona ndenge abandi na ko bloquer na soki moto la nzango mingi za te po vidéo wana eza somo eza vraiment somo mais bosenga biso ngote s'il vous plaît komona ndenge bandi akangi na soki est-ce que mona na esclave sexuel na ya mtu wana ah bon otali pe mwana moi écoute résister zate aza déjà ya kolemba moya boye zate ya kolemba donc moi pe msu butu to lo babongo donc msusu bopone na monenga zweli bongo donc c'est la bandaka mwana ngo bongo ezapele kwa ndeti mutu moko azo konzaye azo zoyer chose azo sans défense le côté mwana muke na tuni donc question na ngeza na mituni ba question ba commenter asombaye adoptaye ou bien mwana ndeko ou bien mwana na ye moko ou bien akangaye ou bien mwana mutu alekaka benga kaiba sala na basini na se poser ba question parce que nanga kota la vidéo on a tali yo na tali ngo tina suka vraiment na monti na suka malgré qu'on a bo l'accent on était ni bo ça se bo sala ndeni pour na ko batela pour na censure YouTube mais na okimabe na moni mama bano yanga na moni bana ngai mais et aussi la nini na âge na yo âge na nga to mukolo moko boye to kitati na bana wana ya ba 14 ans 15 ans sentiment nini mukolo ko trouver na mwana muke bongo bible ba classe zo matadba matana ba classe ba mo kitsa ba classe ça bien ebi kezaki na ba maman mo même so papa mo azala ba 42 ans azo vivre na fille moi 18 ans alors banine que non linga na fait région d'or na zonga na se rajeunir voilà ko se rajeunir na zonga mais or que c'est comme à loin na 18 ans comme quitte donc comme il quitter comme tina bana e ba 10 ans ou alors nous to kende wapi ou alors nous mokile tondi pasi pe mawa to kende wapi na mambo nyoso to mona au baksa moi ou alors moi 30 secondes que c'est la pour plaisir ba et ça bloque fikati na betora moke ou alors nous mokile tondi pasi pe mawa to kende wapi na zo tala ngalelo awawa
bana musu bazawa te quand même biso na Congo na biso moi qui bantu malgré ba musu ba copier ba novelas ba télévision ba la télé mais quand même mboka libanda to bimi eza mabe makasi chaque jour soki malo na bosano na maintenant ko sambela nzambe na sincérité pour battre la bana parce que na za deux baza a deux ba libanda donc na kanisa mingi pour nango mais Hervé Borsali no kotala mwana wana aza victime ya irresponsabilité ya ba parents aza victime ya pauvreté kotala mwana na po akoma na niveau na to azaka victime ya mwana mo bazaki délaissé ne balabaka bana na balabala mututo ko kozwaye donc mozangi moumbu a mozwie c'est compliqué yebisa biso na aza victime ya nini omoni nazaka na Bob Molema kabangirngi wana to zala le suprême tokuta na makambo oto za na vie mo boye na yangambi Bob Molema na yangambi anoza na coin bakaluji na ngambu mais azana makambo yo dans le pan on a bat banda okota te bana ba banda okota te alors ezaki moi famille ezaki na moi bozangi alors ezaki ne kama makambo to beto na koti moi lisolo il est tellement zaki na moi je pas danger mais tellement moi ndunda matembele moi viande wana kapé banda ozanga te so batindi moi na wana papa msunya ngo ezaki na ba mafuta ebele banda obeta ma caché moi vers na tango ya grand prêtre si quoi ezaki so abengi bango bongo ba ye wana bongo mona yazo profiter et alors à salango da génération new surtout ya famille wana banana mikolo tina aussi de ça peut-être que vous ba parents baza ma mûre l'éducation a suivi ou peut-être dans le bas un sous pauvreté mais na romona boito se poser la question ngana yo ebele ngana ko tuno question te to sa banaliste to sa banaliste ngana so to ngana répondre ngana yo ba parents fo ba sala nini ba bomba bana to ke notika na église pe na version na Solomon na Kasavubu bébé tamona kotaka na Kasavubu na Lubumbashi côté ya bapé à sonam Dadi di Kambala poka kenda ni vraiment la référence parce que référence vraiment ba na banalia vraiment na banalia na Lubumbashi so côté pia sonam Dadi di Kambala ibi mamono oloba na molimo azoyoka ba yako tigala mosali na nzambe mwana ke en tout cas mobulu ya kosakana te kama kambo to monete cheza yango te ba yako tigela ye mwana poye mosai na nzambe asunga na losambo mwana mobule sila na ebisiyo donc viande mwana ana na ebisiyo niveau ya on a mituli na tuno question to kotsa wapi to ke na ye wapi niveau ba tambusi na ebisiyo ti et yo finir toujours na zemi ma passe parce que finalement refuge ya bato ezali wapi bon tolobi aza victime ya irresponsabilité to ya pauvreté refuge à Batou pour que na belé mal bebelete ezali dès le bas âge quelle que soit la pauvreté quelle que soit kozana nango ou kozana nango te sala effort ya kosimba éducation encadrer moi les bandara de le bas âge tali ça que soit to zangi ngaza na elo mo boina na kota na zonga lisolo to na zokola ce jour na moment na to lambité na zonga mo futa mbila na pakol na mbebonanga on est dans le lien soit tellement mobile ma fout à moi les gars mon rebond ça tout na bolé bien pourquoi bomba pauvreté pendant qu'on a biso na simba yango voir même bande ko na musu ya basi na ndo pakola bango la bazana bana mikena ifa bango alors ba ko l'idéologie wana le sabi ngalo ngina ngapo mona ngoma if donc et bon ça que na zana mo kate va passe de quand même nzamba suni to ko za na ngoma mo ki atali pe va ngate mais à l'époque ngana zo mafuta mbila na tina mbebo na na pakola on déjà mafuta ndina limo ngombe mo meyo mo kate ya ko sakana te donc esprit wana sikoyo et kota biso parce que pas et pas parents. Mais là, avec la présence de Ricky Maïka, l'homme sage, qui vient à Paris quelque part, dans Boka, maman les a soutenu. Kelly Tombo, tu as fait une fois, on a pas tellement bien, mais trop. Kelly Tombo. À Zoya Awa, le 29, Tozania. Ok, d'accord. Donc, il y a maman, on a vraiment. Mais c'est quoi, pour te compter dans la banine, monsieur Tikaliwana, est-ce que ça a été, tout le monde a mis Kolo, qui t'a utilisé, Banabasem, que ça a été problème à spiritualité, tout. Il y a mon nez à moi. Bato musuba osala avec confiance musuba osala sans confiance ayoki ka gwa talaka sali
Et ça comme t'habites ça, mon tatouage. Tatouage est un monde des esprits. Tant que tu es le monde logo mo na nzoto, oza incarner ko bende le monde na nzoto na yo, o epesa ko un plus. Mutu so atango pamba, azo recevoir esprit na nzoto na ye sans le savoir. Identité. Ne mona bato mususu. Azui musu ba sala papa ba loge na bango sala boy kende boy sala boy. Mais musu sala nga lulika et agu na sala. Donc, tu comprends moment où la Bible font ma boy. Et comment ça se comme commun. Bible comment comme ça commun en deuxième question on a le baki et ça ce qu'on la qui ça moana ndenge basalaka mona za la Bible mona za la professionnel pour lobby moi si na a sakala na été automoni wana mama hiye moko na mona na e o musu to moni ya grande sœur na lekine ya mobali ndé na tuni question et ça ko la qui ça bango ndenge zalaka tout ça pour détruire vie à bana surtout maman parce que voilà tout le monde mona zoka ça le col esclave mais cette fois là tout le monde maman je le copie mais il va comprendre que ça vraiment maman na mona na et lui c'est qu'à moi seconde kaka pour mona iloko mwana wana za soki na 5 ans 6 ans likolo ya maman et puis tala le baba ya maman te likolo ya maman na likolo ya maman na est-ce que tala dactylo mwana zo beta pena lingo ba ke ba mesana ko sala ba tala ba 30 expérience na autre vidéo wana maman obibisa mwana ya zo bongisa ide te ezana maman osala ngona social la que ça déjà mwana a préparé déjà a préparé était akosuka kaka pana ye lelo ba osala ngo bazana moke mwana zana mwana moke azokolisa misala oya bobombami maman zo kelengele ni pa koyoka azo détruire moi en esprit et puis physiquement mais pour na otala mwana wana est-ce que eko pénétrer pe kokota be na émission non maman musu to mwana zaka likolo denda ne kaka wana photo na ba maman mais eza faire moko omoni soki sata koti na makambo bon na le bagelo moko na bituna ba question ba commenter na bango na faire nzambe naza pour nzambe omoni bato no baza ba PD ba lesbienne baza na mbongo te tu sais pourquoi diable a pambola bango bazanga raté moto akuri na difficulté ya bike na zona nga moninga na nga mwasi akoma mobali na nga po azanga raté so tuni fille wana asalaka nulle part mazanga mbongo te ne mona likambo so tozongi ya koloba ke so talima na miso ki mokolo nde tosala makambo biso ba mikolo evelo monte ça le quoi diable a koti apesi guma kasi na mwana wana koleka yo mokolo o legi mwana wana maman na version na guna ote elengi na opa na esili mwana ana donc na minute plaisir ya maman ne zandi mwana wana na diable koti na nzoto ya mwana wana makambo esala mawana foko mabango kota na gundo oyo ka gwango parce que diable koti na kati ya makambo nga vandi yango na ebisi yo bato bazana makambo balomba koma mibali bakomi mwasi na mbali basi na baza komi mwasi mbali basi na basi bazanga raté bazala na ngokaka bazana via luxe donc diable pamboli bango pour moko takima moninga nemo na makambo na so tali centimètre monsieur bon to loba nyo surtout il y a makambo ya mwana wana eza moke et ko sala eloko moko te mais maman zui mosala abanda ko écarter makolo na ye pour mwana ayangalela ye pe dans ce monde on sala likolo ya maman comprend so on vandi otali o mona ke azoyo kanelo ka malonga te mais diable le roi tala ko na mission ko esprit le roi nzambe amatiseli maman sentiment na plaisir voilà mona pe ba matele plaisir na ndenge ya bondo siko tomba ko kola nzamba garda ka mabete akotika mwana kola mwana na bete abano bete mbata na mission ya bato mwana na bando manquer devant bato mwana na soaki posa bando benga ye na moment o ndisinga papa ya tali mama bikota bakolo ba comprendre oh et bien ngeli ondenge nini ni faire ibimana posa mais na kotala mwana est-ce que lobby a cause koluka basi ya ba a jouer à rozana mwana complication il peut faire ça parce qu'avant moto diable va nzoto ya disons diable azali nzamba azali alors deux esprits ko bundisa nzoto akolinga mais esprit que ça dominer aux allez maman na misalo ba omina ngodi de basage maman azo pambola na ndenge ya mabe maman pamboli na ndenge ya mabe ko pambola ma oya pambola na ndenge ya mabe yango eboti mbuma et comme j'étais à monena kata lopango ya avocat et comme na misisa pour ko kata ngo forcing ba baya donc maman on a zo détruire des mois on a zo préparer azo préparer des a préparer na nini mais kaka ya bongo so yokuta bata bongo na kata ndako no ozuli kolo na bango na mwana na mama olekisi mafiette et kabola bango ti likolo ti na suka bakabona bazala te na mokili leta yepa na yo droit de l'homme droit de l'homme
yango moni mais kumba nyos to tika panzambe yango moni bana il faut bana kozwa tango oboti mwana basimbisi o mwana mama na tango mise mwana ba bemise o mwana ozana esenga osekate kozana esenga osekate félicitations pour le ballon te fa nzamini maloba pona mwana lokwa Karine Mokonzi parce que petite sœur na biso Karine Mokonzi azongi na nzela akozala Karine a lobité avec Karine bosso yé mo nzoto bon nzoto ça va pour mon tozo sur la paix to se zape conseil pour to zape mo to sur la paix na ye le lo za Karine autant za yé mo na pour Karine a sali ba vie to robo yangote na robo yangote mais disons aujourd'hui nde baloba ke moto na mokili a changé la finzamba changé raté Karine a changé nenga comme na vie à moi ne wande tu so za na vie à $100 ozo gaspiller ozo sala oyo lingiso comme na charge elle est comme différent de moi na Karine tant azui mwana pambola mwana likolo nzoto tant tata ko ya pesa tata le roi nzambe ase azo mwana aloba maloba malamu apambola ye donc faut ko batela bana na makambo ya malamu nzambe ni mobateli banzele komi na makambo ebele bana so babimi olula ekomi ebele ba téléphone bazo pesa bana ba téléphone de le bas âge nanga tozonga nanu wana mais kolula wana kolula ezaka na balabala te tomoni troisième vidéo wana yaya sikoyo na leki na ye yaya une pona sur totali moi bambuma ngoza na tolo ya mwana moi c'est à cause ba 16 ans 17 ans na leki ni ba 5 ans 6 ans kolula za soli bana te kolula komi na kati ya ndako diable azotambola na kati ya ndako kolula komi na kati to mona ki vidéo moko boye yaya na leki na ba numéro poto kibonzambe zate kibonzambe zate diable azotambola na kati ya libota avandi vraiment tie misisa na ye et puis baza toujours na bisengo ba ozanga ko liati ya ko melate ba ozanga loti ba mona vion eza malamu ya moni nzamba za motema monene nzamba za vaste nzamba lingi batu nyonso tout nzamba ko tika muto sa no mabe parce que so nzamba zalaki moto azama moto atala rambalamo lo barambalamo lo lingi na tango na kala ango sanga ka sandaka ba ke auto sala geza mabe que Borsalino lobby moi mingi zaka beaucoup qu'on a besoin de la document makambo belé mais na beaucoup na biso par rapport à respect par rapport à la sagesse mamba bozala kité parce que total vidéo on est presque nyoso ka batu mwindo na batu mwindo ezala ki na ngomeza ile kola eboyete c'est ça qui wana ngano to ko sa to ba bien la zone choka moi moke ezala ki nango meza ile lolenge ya boyete lelo vite fait makasi na makambo belé continue na yo na c'est que moi respect wana respect ya coutume respect ya culture respect ya coutume suka ki to lo ba rapé bien suka ki na mboka te bana ki balinga biso ba kinoa te pour ce que yé ezalaki et outi yé même temps où yé abalobi te église pe lobi wana nzama kamba bondoki faut rejeter tout de notre coutume to zwa makambo ya kibomondele est-ce que ça a raison pété et sali ke boyindo na kati ba indo makambo to mama makasi totali ba TV belé ba TV combien ba sorte na ba sorte même bateau ba osala ba théâtre ba ko ngolinga osala makambo oyo eza toujours est attiré ba toujours na niveau ya sexe to bebi na biso Obedo bato basala la théâtre to benga bon éducateur à masse voilà bango bazola exposer banzo normal la traite de chez nous ezaki là on a basala ba salle ba mangebi to to zela ngo mona gezaki normal mais le est comment oyo théâtre comme mutu to na idée na ye to traper théâtre ensemble na bana mona tala za na kilo ya mopende atala za bena bilan pe ya mokuse atala za pe otala maloba parce que bana na bisa ko makambo ya soki bébé soki mwana mo ba laksa soki boy mambalo ba wana tina tika apara na mona apara na bébé star mona mo mosko to kende mangala wana jean kaka na télévision na ba mamo na tête ba misaka mangala ba zota la teke ba comité que moins de boyer moins de batika moins de nini te biso nyonso tout OK mona okanga mangala ya makasi azo bimisela batu et puis azo kolisela ngo ba faire les chaînes YouTube pour ba lire na bango semol affaire semol. Mais Hervé Borsalino place le lot ya téléphone parce que dans l'hôtel bilo autour c'est fait par un téléphone le lot important c'est téléphone les années place le téléphone na vie na biso na ba famille tout que non na niveau ya bandako comment tu ko gérer communication téléphone ba lokola ba parents pour nous éviter ba makambo ya boy o gérer on na kata ndako no ba téléphone ta maman za na téléphone na ye papa za na téléphone na ye moi na ke call bo peut faire téléphone te makuti amine na téléphone amia za ba film porno pornographie amia za na ba novelas lo bo rataki te ba novelas wana biso ba film wana soko tali niveau ba exposition mi pende zali ba stela ba yebi au moins mini amu qui donc c'est comme moi ce que tu as tala bongo ce que le bongo yo yebi sangai da sabie ma be se continue mokili
tika kaka bana maboko nde ya nzambe fe parce que ça yo kanga lopango na yo yeba ke mwana ko bima ke so melanga li patanga zo bimaka libanda akute bemo na banda ezoleka ser moi azaki ser ngo ser wana na banda ayebana ki makasi mingi koleka ser wana na matanga na ye ndeka na yemba baningani ba ye balati mabe na sana na biso so moi ko zana telo vidéo mo na tali na to saki na mongali so na Brazzaville so na Kinshasa mais na biso muta mati na moto mwana mwasi fo mona matama na ye nyonso surtout oya ki bo moto na ye e sopa na moto baningani ba ona na moto ba to simba yango boy mais na nzela ya molinte na nzela ya moi pe na nzela ya mokili ya nzambe ou alors nous parce que moi na oti libongo moi na oti classe à mon eloko bongo. Non, toute la sous-vidéo, moi, je vais faire l'examen, je vais faire l'examen, mais l'accès à la télévision, alors, bien, on va faire l'examen, on a bien, mais on a comme on a comme on tout ça ça va figer. Tant on a comme comment dire nani surveillante moi il y a besoin de l'équipe tellement moi na le bango exacté na le bon coup. La belle c'est la morale. Tala. Vidéo wana. Yo ka film total yango ka. Ngaka na total yango. Bana le ba tout na raté que maman papa moko lobi boy tanga ndako sala examen suivant tabanga leki aboni ne eloko ngo nini ba tout ba ko banga poto ko bango yo shikolo bate shwana shikolo bate ok tout na moto so ba matia nga shikolo bata bitika ba bombela yo tala asali makambo oyo nyoka sala kina Eve justement question nga suka yango na rêve bo salino to ça non tu suka te tozo kende na to suka wana mais to développer yango est-ce que etumbu ya moto ezala ki po basambwisaki bolumbu mabe nzamba lobi moto désormais oli ali pa mona ba l'hervé faut sala boy moi si po bota kanenge Karine Mokonzi pa tunamoni vidéo moi zo le douleur azana pendant travail na maternité faut aller la passi lokola moi si mais pas ya makasi ya mokili ezande na biso mibali ya ona zola ezalaki pona makambo ya bolumbu likambo ya sangisa nzoto est-ce que lelo oyo ndenge makambo ngo komi ko salemana ezate po ebakisela susu mokili pasi ya koleka kubakisela mabota na biso pasi ya koleka donc diable akomi plus ko utiliser le sexe pour vraiment à faire souffrir l'humanité eza bona kubakisela mokili pasi nzambe pa sa tester na ba wai nzamba fimi tester azo do da moto moko modo so pele minda do atala so zaka na minda do a do da mokili me komi na ngoma mabeto linga to linga ta dans le seul côté au série bana na libondeli attention quand on a un téléphone on dit non hey, non moi pas ça moi je veux pas ça je dois pas regarder ça ah boya pour que bon nzambe tondi na kati na nzoto na ye mais so otiki bana mabondeli te papa okokuta mwana o likolo ya rai likolo ya bende place église apparemment maté a penda sur ça est-ce que ça est un sujet tabou et côté à mon église c'est parce que le bana basa exposé bana basa en danger bana bazo beba si quoi place église apparemment côté on a l'église ils ont moi silence et ça par rapport à sujet tabou hein bako lobela ngote diko côté ya maté bako lobela ngo ndenge nini makasi ya makambo ni vani na kati ya ecclesia abomination de bango wana makambo na ebisio vérité makambo wa excusez omoni otulinga question fona répondre parce que na vivre na mokili oyo makambo mingi ya mabe ya makasi ya kitoko eva na kati ya ecclesia lelo et sika batera Lévitique 19 lelo oyo to sangisa ba vidéo nyo surtout na mokili to tia bato baza normal les gens qui prient normal na bato baza ba umbo na nzambe e banani koleka obe ya bango o kote monani mais soko kote ba vidéo ya salité to le salité o mona mingi ba mona nzambe ne mte monani mingi makasi tala bande bandake banane dominer ba bongisi biso to ba bongi biso batei biso to batei biso malamu to batei biso mabe. Mais elle on est aux bango batelima batea parce que c'est un danger qui guette l'humanité, c'est un danger qui guette la société, c'est un danger qui guette même l'église. Na mona mondi mo aloba ke aza bazaka bato lokwa biso. Ah mondi mi alobi bo. Ya mona mo so monika lobi bongo seke mbuma na bango. OK. Bazaka bato lokwa biso kaka, bazaka bato lokwa biso. Donc onction o ezo différencier biso na bango et bunga nango. OK. Il fallait y a la différence entre Bissona Bango. Le nom a besoin de casser une église. Et on va confier l'obédé à raison tant à l'obaragé. Bas pasteur. Et un monde. Bon, on va bien finir mon kili. Parce qu'il fait pas un exemplaire.
baza ba exemplaire te basi bele to mona na mokili oyo ya se oyo mimi basi parce baone ba ko ya kaka na makamno so mabe mona pasteur azote ne to de demo azote na ye na ebi de viendo to mo sino ndebo na yo asela pe min koleka yo parce que ya tingi ba retraite belé ba maman ba retraite yo ya tie moment oyo osela ne maman na ba retraite te yo pe mina yo mais to développer sujet wana na si ça maman nga yo pesa na yo mbongo ba sela yo min koleka yo to pesa mbongo te po nini nzamba lo bien en tout cas to vendre sous moi 40 jours to kota mabonde li po nzamba ola sanga mosano bazo nomé yo tango yo vando kangi moté pose ya lipamboli kuna bazo tambusa makambo susu armée zo beta masasi makasi lo kwa lika mususu Hervé Borsalino en tout cas sujet to développer vraiment pendant un mois temps ngana yo par rapport à oyo basai na nzambe ba osana kati maboto na biso en tout cas tokomi vraiment na soke émission parce que les angonga tokota na bien tokomi vraiment na soke émission na biso mais si il faut qu'on paie ça conseil na ba parents parce que ba parents de bazo souffrir le il faut vraiment qu'on paie ça conseil na ba parents okoko lo bana bango ni nerve na paie ça mingi en tout cas conseil na bato balo bakalingala bayindo bayo kanga parce que bato poto bayo kala bango te donc bato bazana le poso ya pe bayo kala bango te poza ninga na bango to tika ko copier ba mindele soko za na poto za na bana na poto tango bazana no mikie kaba bango na maboko ya nzambe tango babandi kokola kobotama sala effort ki boyindo ki bantu ki africain et dominé mingi ki mondele ndoko longa likambo tango sangana ki bonzambe na makama ki boyindo e ko balana parce que na yo kango mingi o copain ya mwana nga akola la pananga na sola na bana poto belé ndo moninga boni oza malamu ena na nga na pemi na ngai mo moke kasi oza banani ote na zana na vai na nga nani me nani mwana lo bimite bazana balala na copain na ipana donc na ndaku ya ba parents copain aye ba yebi mam na odo ba yebi ngake na ko na butu pe ba sala ba adoration na bango ba ko sala ba ko adorer ba ko sala mais mwana moto moyindo conseil na ngeza kaya matoka bana boka nzambe to la sabango trop ki bantu ki africain ki moyindo et ozala biso bien parce que mokile comme mabe parce que la vidéo on a totali na makambo to lobby eza somo ya makasi yango motazanga malamu na mabete mais Mobutu avait beaucoup de raisons Mobutu na makambo ebele même tu ko na ecclesia même tu ko na makambo mingi bato na loposo ya pembe ke biso bayindo motazanga mabete azanga pe malamu te mais ebela ça ki le quoi miroir to yeba ki yango mate nga le côté malamu na ye côté mabe bo tenir guerre te wana za mabe po ngape na za parfaite donc ebela le ba ki le to comme komona ngope mo mke na makambo to mona na mokili non c'est ça voilà to comme na soki émission na biso mokolo malelo Hervé Borsalino moi mbote kasi na bandeko balandi biso et puis ba coordonner na yo parce que mikolo ba tok mo luko moi mingi je peux resukisa na moi melope po na bango esala ka bango na lingi to kanisata faire rigola lelo na souka émission et si kaza kuna peut-être les la lolenge na biso ko baneke on est toujours avec lui la katia passe na ye nga mingi nzembo yo mbongo zanango lwemba ye bilambo tona nango be sanduku zombi nasangi mayele yako sepelisa yo te nalamuke vatonga etala na koti nzamba nabukisa kilo bafleur na maboko na ngai moko nabaki mpungu misato mpo nayebi yolingaka banyamagi lwemba ye zwa ata chako yo nalakisi maloba ya bolingo nalobelaka yo na sanse nanga dan bombole yeyeyeyeye soki esclavage oni yepekisaka te mbela mitema umbu na yo non c'est ça na opesa mbote na Keli Tombo na kati na mikeli ya poto Keli Tombo kala minute Keli Tombo na kati ya mikeli soka ya otala pe bakoto ya biso na ba joli Bob Molema bambote Ricky Maïka l'homme sage na pesi bambote Beni Kunku na Matadi femme sociale Célestin Kunku import export Irene Chula Edith Chula famille Kunku Mobimba Irene Yango femme sociale étoilée Belda Douamba la queen na pesi bambote et puis na robot santé boss ronal sécurité sociale monté mais maman organisotala boss ronal sécurité sociale oza toujours to battre la banane to battre la rabango toujours na osenga merci susu na ndeko na ngai oyo atika ngai te ba komisela ngai mwasi na ngai na ke bible za bongo te parce que ba kanga na mabete parce que na ngote nzambe moto moto pede nada na parcours na ngai asali ebele tozani pe ensemble na projet na ye
nzamba batela biso mais masolo filité na kozonga lisusu bango bakolinga bazongisa nga na ba chaîne na bango poto koka kolobela oyo ezali likambo ya bana tomoni bana bakomi exploiter trop na makambo ya sexe photo lobela makambo ebele po suka tozokende ya mokili msunga paradis na okota na kaka pona vérité na zoloba ki pasteur na ngai yango na osala kana o na osala donc kozala malamu tozonga na nzela tobanga nzambe chaîne YouTube na ngeza Hervé Borsalino TV au Bolanda pe miso pe na ba chaîne na biso mso ya bande ko tozana bango merci voilà souci na biso munene na kosala ba genre émission ya li ngo c'est que toujours beta kaka kelele ngongongo sonnette d'alarme na ba parents pour tout le baki mabe koti mabe uti vraiment libanda et côté libiso ti na kati ya ndako et ko longa yo soki mabe on leki yo makasi mais lorsqu'on est avec Dieu vraiment ou limo santo za kati na yo yondo ko longa ngo pe ko benga na mabe ona musika na libota na yo pona ko loba na biso kaka mabolongo na se biso to kumba mela oyo akili likolo na se en tout cas restez bien.